Papa, maman, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission Ndingambote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 8 août 2024 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo poyete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai nalobi merci epai ya Nzambe na nyonso oyo asaleli biso tokutani lisusu. Kasi na ngambo mosusu ebele kati na biso bazali susu na bomoi te basili kokufa. Nzambe moto apesaki, Nzambe moto azwi, tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Papa mama temi na biso ezali la foi et la perseverance. Nyonso wana ezali kati na Nzambe. Ndeko na ngai soki balobi la foi elingi koloba kondima, pe perseverance ezali kokoba na likambo moko songolo papa mama, kotingama na likambo moko boye. Ndeko na ngai apôtre Paul alobi na ngai na yo na Hébreux 11 na verset 1: Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Nzoka nde kondima ezali ndanga ya kozwa biloko oyo tozali kolikia epai na Nzambe, pe kobika lokola nde tosili kozwa biloko yango atako tozali komona yango te. Soki tutangi na Hébreux 11 toujours na verset 6 azali kokoba koloba: Or sans la foi il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ce qu'il cherche. Papa maman Nzokande, moto moko te akoki kosepelisa Nzambe soki azangi kondima. Pamba te moto oyo azali kopusana pene ya Nzambe asengeli kondima ete Nzambe azali pe afutaka bato oyo balukaka ye. Maloba na Nzambe na lombango nyonso ezali na mukanda ya Des Rois 2 tobani na premier verset tokosukisa na 15. Papa mama, tango Yawe akomaki pene ya konetola Elia na likolo na nzela ya mopepe makasi, Elia pe Elize balongwaki na Giligali. Elia alobaki na Elize: na bondeli yo, tikala awa, pamba te Yawe atindi ngai na Beteli. Ndeko na ngai, Elize azongisaki: na kombo na Yawe pe na kombo na yo, na kotika yo te. Boye bakendaki na Beteli. Papa mama, bayekoli ya basakoli oyo bazalaki kovanda na Beteli bayaki epai ya Elize pe batunaki ye: oyebi ete lelo Yawe akonetola mokonzi na yo na esika oyo ozali? Elize azongisaki: solo nayebi yango, kasi bovanda nie. Papa mama, Elia alobaki na Elize: tikala awa, Yawe atindi ngai na Jericho,
Élisée azongisaki na kombo na Yawe pe na kombo na yo na kotika yote. Boye papa mama bakendaki na Jericho. Baye koli ya basakoli oyo bazalaki kovanda na Jericho. Bayaki epai ya Élisée pe ba tunaki ye. Oyebi ete lelo Yawe akonetola mokonzi na yo na esika oyo ozali. Élisée azongisaki solo na yebi yango kasi bovanda nye. Papa mama Elia alobaki na ye, Élisée tikala awa. Yawe atindi ngai na Yordani. Papa mama Élisée azongisaki na kombo na Yawe pe na kombo na yo na kotika yo te. Boye bango mibale bakobaki nzela na bango. Bayekoli tuku mitano ya basakoli bakendaki kotelema mosika ya esika oyo Elia pe Élisée batelemaki na ebale Yordani. Elia alongolaki kazaka na ye, agumbaki yango pe abetaki yango na mayi ya ebale. Papa mama, mayi ekabwanaki na ngambo ya loboko ya mobali pe na ngambo ya loboko ya mwasi pe bango mibale bakatisaki. Ndeko na ngai, tango bakatisaki, Elia alobaki na Élisée, yebisa ngai nasala nini pona yo liboso ete Yawe alongola ngai liboso na yo. Élisée azongisaki, tika ete nazwa nguya ya molimo na yo mbala mibale. Papa mama, Elia alobaki, osengi ngai eloko ya pasi, kasi soki okomona ngai wana Yawe akolongola ngai liboso na yo, okozwa yango. Soki te, okozwa yango te. Papa mama, wana bazalaki kotambola pe kosolola, mbala moko shari ya moto pe bampunda ya moto ekabolaki bango mibale. Pe Elia amataki na likolo na nzela ya mopepe makasi. Tango Élisée amonaki bongo, agangaki, tata na ngai, yo nde ozali lokola shari ya Isalaeli pe batambolisi na yango. Bongo Élisée amonaki ye lisusu te. Boye akangaki bilamba na ye papa mama pe apasolaki yango na biteni mibale. Alokotaki kazaka ya Elia oyo ekweyaki wuta na mopepe, wuta na mapeka na ye. S'il vous plaît papa mama, azongaki pe atelemaki na ngambo ya ebale Yordani. Ndeko na ngai, nazongeli esika oyo. Alokotaki kazaka ya Elia oyo ekweyaki wuta na mapeka na ye, azongaki pe atelemaki na ngambo ya ebale Yordani. Azwaki kazaka ya Elia, abetaki yango na mayi pe alobaki, wapi sikoyo Yawe Nzambe ya Elia? Tango Élisée abetaki kazaka yango papa mama mayi, abetaki kazaka yango na mayi. Ndeko na ngai, mayi ya ebale ekabwanaki na ngambo ya loboko ya mobali pe na ngambo ya loboko ya mwasi. Bayekoli ya basakoli papa mama oyo bawutaki na Jericho bamonaki pe balobaki, molimo ya Elia evandi sikoyo likolo ya Élisée. Papa mama bakendaki kokutana na ye pe bagumbamaki liboso na ye kino na mabele. Ndeko na ngai, Nzambe azali na bomoi. Papa mama, yango nazali koloba, la foi et la perseverance. Soki Élisée azalaki na kondima te, soki Élisée akobaki te kolanda maître na ye Elia na kondima nyonso, papa mama mbele azwaki te double portion wana. Kasi kondima na ye papa mama esali ete
azwa nyonso oyo azalaki nango posa. Tala nanu pasi oyo Elize amonaki ya kolanda maître na ye bisika nyonso abandaki kokende. Papa mama ezalaki facilité. Eloko nyonso oyo ya malamu papa mama bazwa kango na facilité te. Esengeli onyo kwama o matabangomba o kita. Tala ba distansi oyo batambolaki na na Elia. Kasi Elize atinga maki maître na ye Elia. Papa mama suka suka ye wana azwa ki double ponction. Pe papa mama miracle oyo tango babandaki kokende oyo maître na ye Elia asalaki ya kukabola mai ye pe tango babandaki kozonga papa mama asalaki yango. Ndeko na ngai soki nga na yo tochie kondima na kolo Yesu Kristo oyo nyonso Nzambe oyo asalaki tozali na makoki ya kosala yango mwana na Nzambe. Soki nga na yo tochie kondima bangomba oyo ezali liboso na biso na nzela ya kondima papa mama soki tolobi liloba ekolongwa papa mama. Bangomba oyo nazali kolobela ezali ba probleme ba mikakatano oyo ezali kotungisa biso mokolo nyonso. Ndeko na ngai belela Nzambe oyo soki mokolo wana Elize alobaki wapi Nzambe ya Elia. Lelo oyo nga na yo tokoloba wapi Nzambe oyo akelaki likolo pe mabele. Papa mama belela kolo Yesu Kristo azali fongola na bomoi na yo akofongolela yo ba porte nyonso ya mapamboli nyonso oyo ozali koluka papa mama soko beleli kolo Yesu Kristo akokokisa yango na kombo na Yesu. Papa mama nazali koloba na yo na kombo na Yesu Kristo kobanga eloko moko te. Bisika nyonso okokende belela Nzambe oyo loba kolo Yesu Kristo ozali wapi nalingi na mona bikamwa. Papa mama bikamwa ekokokisama na bomoi na yo pe na libota na yo okosala makambo ya minene oyo ekokamwisa bato pe Nzambe akoniatani atabaini na yo. Ndeko na ngai oyo kimaloba na Nzambe komelio ekomeli ngai zala na kondima pe perseverance na Nzambe. Ndeko na ngai ata kutubitumbango eye ndenge nini ata kutumopepe yango eye ndenge nini ezali kopepa ezali koningisa yo. Ndeko na ngai kobanga te kolo Yesu Kristo ye wana azali kotambola likolo ya ba problemi na yo pe azali kopesa yo solution pe yamba yango na kombo na Yesu Kristo. Mwana na Nzambe kobanga eloko moko te na oyo toyoki espace ezali mokie tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mususu. Papa mama zala na kondima pe zala na perseverance na priere Nzambe akosalela yo makambo ya minene. Bye bye.